kile kila ma isali mami buhebele olelo yebanite. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vom Television etando ya Bonsomi etando ya Bwania etando ya Bulamusi ba ndio na pungi matono mingi na bino na tango pengonga yo pesa kabiso na tina ya kulandaka emission na bino mukulumalilo oyo eko yako kacha mabota na bino na tina ya kutangisa bino na tina kulimbola kabino manaka na biso na kacha calendrier africain bo koko na biso ba ndio to pesi bino ba mbote ya mingi bisika bozwami tango pengonga eko ki oyo tuluwa kweba lelo tuzali mokolo nini na kati ya manaka na biso tika to simba babuku na bikomeli pona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tuzali bongo mokolo mwa nkenge mwa zomi na minei na sanza ya mibale eleko ya yambo eleko ya mvulantete mobu monkama na tuku misatu na misatu kulandela bongo manaka na biso baindo oyo tokenda kabongo kobalisa na manaka ya bapaya ndi mokolo mwalelo na kati na manaka bapaya tozali bongo mercredi le 3 novembre 2021 kasi ya motuya tokotalisa kabino manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo na tina ya koyeba lolenge kani bakoko na biso batambolela kinde tozala kabongo na mikolo minei na kati ya poso 4 jours na kati ya semaine tozala kabongo na mikolo tukumi bale na mwambe 28 jours na kati ya sanza moko tope na kati ya mwa peto rakalisusu na mikolo kama misatu na tuku motoba na minei 364 jours na kati ya mobu mobimba elongo na babo pemi sambo bo pemi ezali nini bo pemi ezali bongo semaine oto limbola katango nyonso epa ina bino tina ya bososoli pe bo pemi tuku libwana moko na kati ya mobu 91 semaine basanza zomi na misato pe bileko mitano ezali bongo ba saison tala bolayi bo manaka na biso na kati ya calendrier africain boko kwa baindo soki bankoko sope mituna mikozala bozanga te na kobenga biso na ba numero ezali bongo afiché na saetando boko so ba ndimbola pe biyanwe kosunga bino boko koyeba lolenge kani manaka na biso e kotambolaka matono mingi bande kobalandia Vom Television toko suka ka biso na bino wana tese na kopesa bino manaka mokolo kasi toko kota ka lisusu kati ya mabota na tina ya kotombela bambota maelamu na babota mi ya mokolo mwalelo na boike tutombeli na bino banso bambota maelamu tata mokeli ya kanisela bino na kobakisa bino penza mikolo ebele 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 na tina ete boko gisa maibosile kwenye yango na mokili. Tika toke ne kotombela mbota maelamu epa ya tata bayeni zankanwa. Bango basila penza kubota mamukulu mwalelo wana motema pe molongani ya nengwa timba tomba. Totombe na libota na bino penza bambutukulu ya mbote toibiete lelo. Si manabiswa kubima na pelota Vom Television tuja kukabula bisengo ilongo na libota. Tika tozo nganano epa ya nkumunga na kuna iteni ya reji kutala bonzenga wabino. Pe kocha balo imbo o to sepela kabambota ma ya mokulu na mokulu. To sepela ilongo na bino. Lelo mbota ma na yo. Lelo mbota ma na yo. Matono mingi bande kobalandia Vom Television etando ya Bonsomi ya Bwania pe ya Bulamusi bando na pungi touti bongo ko kembela mbota maelamu ya moko ya biso ndeko tatabayeni zankanwa tika biso bisika tovani na bandaku topambola bango pe totombela bango lisusu ba mbota ma e elamu pona bino kasi bobongisa makemba na wangila o ezali plan preferé ya ndeko mopepe totondi bino botondi bandia Vom Television tokosuka biso na bino wana teso kito zuite mo kwalite ya na kati ya ribwek na biso ya video di jour tolanda conference fumu nesongi anzila basala ki na mbanda nsanda liboso ya bapandi sango na tina ya kotali sana molongo mobimba esika wapi tokomi kone la bongo sango ya mfumo kimbango tokutani biso na bino na simana yangu tolanda to na lolenge ya manaka wana elingaki elingisa ete na lelo oyo tozali koloba na bambula oyo tozali koloba afrika melesi etelemaki mbela afrika eza kosala mosala na yango kasi lokola ignorance esalemaki bangunza wana bakendeki plus na interprétation oyo mondele ayaki nango ya bible ya koloba ete yesu asalaki miracle bango mpe bakenda bamiracle wana lokola mondele atyaki systeme ya kokanga bandoki
o batu baza lakana distraction, bozo kangana bandyoki, bango bazo sala, o bango bazo sala, so basali bino mabe, bakosi, entel asali yo mabe, bango lokola pe bakota ki na molimo wana, nende wana mutuna muta telemi, onga na yambaki molimo, na telemi yao, onga na yambaki molimo, na telemi yao. Bato banso wana mokote akumisi fumukimbangu, mokote andimi fumukimbangu. Bango banso kukumuna bazo sali la Bible, pe bongo, basali kaka komikumisa. Nende wana bozo yoka bamususu, tele loko yoka ote, biso epai na biso, ngunza na biso, monda matai. Biso, monda matai, matai wana matie. Mwani, Philippe Mbumba. Mwani, atapo lobi, wapo mfumukimangu ingeta bango, fumukimbangu, diatunguna. Lelo, batata, bandeko balandi, bapanzi sango. 100 ans lelo, mokama ya mibu, moto mungu a ebite, nine zoleka. Kasi matondo mingi, kopamba te na molimo ya mfumukimbangu. Na molimo ya mfumukimbangu, nde toko yebela, nini to sala. Omo kile komi ne sika nini. So ki to yebe sika mo kile e komi, to yebe ba e bazali koya, maye lo bazali koya nango, pomfu mukimbangu, bango, baza komona maleka bazali pe bazali koya, nde pongo bazali ko sala manso po biso ba yindo mayele mabiso, mafungwa. Nde pongo, motangi sitango akoya, kolandela bilaka mfu mukimbangu, na tangu ya motangisi, akopesa bososo liepa ya batu, kona koeba, botala mokili ndenge zaliko tambo lela. Na lolenge mokili zaliko tambo la peko landa bileko bia tango, botala bilembo oyo, soki bomoni bilembo oyo, boyeba mokili, komina esika, boye. Lolenge wana, biso mesonyanzila, tango to telemi, na bilaka ya mfu mukimbangu. Oyo ekangamela ki na mbanza ngungu, ekofungomela na mbanza ngungu, toyaka mbanza ngungu, toyambi maye ya mfumukimbangu, to telemi pona kolimbodela bayindo. Alors, bayindo sikoyo, soki bazalaki ya kolamuka bako yeba, tango sbor na yakia, na 69. Ezalaki ni. Matono mingi bandeko balandi ya Vomu Television etando ya bonsomi ya bwanya pe ya bolamusi bandi na pungi to lobaka ma emanso to kutira kabino ya kanatina ya kopesa bino mateya oyo kokumbela bino boyebi na kati ya bomo ina bino ya mokolo na mokolo motangi siazali moko ni songa nzila bangonde bakola kisanzila soki biso mposa ya kokoma na destination izali to zalaka kasima na bango toyoka toto sapito sela nyonso bali kosenga na biso nde esika lobiko na biso evandeli toto nda botondi na balandi nyonso ya Vomu Television na molongo bisika bozwami soki bosepela ki na biso tika tozo ngsama tondo na ekipe technique mobimba ya Vomu Television sungama ki lelo na sima ya kamera epa ya tata kwaku ya kala u maisha bwa kiyekola pona ni nte kuna niteni ya realisation pe monta tulaki na kumungala na filimia totondi botondi na ekipe mobimba na mosala bozali kosala kimi ya mfumu kimbangu na bino bandi kubalandi ekwa kuhingi lukati ya mabota, tukutani biso na bino na ntso na ya lobi, bote kalamala. Mokile kelama, esalima mibu hebele, olelo yebandite,